Alors mes bien-aimés dans le Seigneur, c'est le prophète Jérémie Kabamba voyant. Qui est derrière ta souffrance? N'engina tout na papa, n'engina tout na maman, qui est derrière ta souffrance? Écoutez-moi mes bien-aimés. Sur cette terre des hommes, Batumusuma mi bendela pasi bango moko, omi bendeli malheur yo moko, omi bendeli babo tutu yo moko. Est-ce que mon balio yo zanaye, moi so yo zanaye, eza volonté ya yo naye tu ezaka volonté en Nzambe. Le loi zana babo lingo mususu batwa komo lukali wa, omona mobali azo maltraité ye, ezala ba mama musu babala bandoki, ezala ba papa musu babala bandoki, ezala ba papa o babala ba sirène, ezala ba mariage musu babala mibali ya bandoki, mais omona mutu azala mobali ya ndoki, azala mwasa ndoki, azola ba ke ndenge na zawana na ibike mobali na ngaza ka ndoki, na ibike mwasi na ngaza ndoki, mais to vivre ne ka poto boti ezala kate. Maman, s'il te plaît, on te vivra à Capo Nabolingua Bana, on te couvre à Bana Bauticala, papa, on te couvre à Bana Bauticala, et l'oko y est simité, conforté en goté. Bible lobby, mi balé boki kotambo lanzela, mon côté soki ba yokanite. Yona mobali anakabi stiminemi, mobali anakosidera kote, mobali analinga kote, azotika yakendo soka basi mususu, yona mwasiana bo yokanakate, boka buana. Boka buana, kolinga malere ya te poyo luka basayi na Nzambe. Bible lobina livre ya Job, chapitre 33, verset 14 à 15. Dieu parle cependant tantôt d'une autre, tantôt d'une manière. A partir à l'élo, nazo ebisa mwana Nzambe, négligez diamant, négligez or, mais qu'on néglige abandoto na yote. Ndoto nino lota mwasi na yo. Ndoto nino lota mobali wana. Ndoto nino lota papa na yo, mama na yo, yaya no lekino. Tala mama beya na kisangani ya kufi. Mama beya ucho benga nga desimene pase. Aloti mobali na ando kumba mutuka mobali akia buwaki mutuka la libulu. Atuni profete la kisi nini. Ngala ebisi yo mobali ana zandoki. Abi papa mobali na ngali nga kavansima na ngate. Nabi atuni na saa nini. Nabi lukata plasma oke ndo kota retret. Semene ana kozate. Mama beya keko esplike paste na bango. Paste na bango beya ezana oka ndoto. Profete Jeremia kosiyo. Mobali mwasa linga kende gizi, mobali abe ake otike, mwasa bite tika mutu kana oke makolo na bana. Babandi diskusyon, mobali aswe te amusa bamba mama, e beti mabe na mutu, pa mama kwe ya kufi. Me mama ye moko, siko toloba, mama be ya na morgue, mobali na prison. Me mama be ya lota kike, mobali ya buwa ke na kata libulu. Poko negrija kabandoto na yo? Ma sœur, on néglige abandon ton oponanine. Mon frère, on néglige abandon ton oponanine. Yango moni satan abundi sa abandon ton ayo. Et l'opa liboso so loto mwana tongo la mukyo bosani. Yom to banda lota bando to lota lisu bando tote. O kanga lisu bando tote. Ezaka bitumba. Satan ebi ke bando ton oe se realizaka. A parti ya lelo, na sambe lin zambazon soli kaba bando to. Kon néglige akabando ton ote. Yeba entourage na yo. Yeba mamo zane. Yeba papo zane. Yeba mwasi mobali ozana ye. Eza na bana abandoki. Eza basi abandoki. Eza mibala abandoki. Eza baninga bandoki, ndoto na yo, konegri jakate. 0-81-375-27-94, mama beyakufi. Menzamba lobe la kenanzela ndoto, keba na bandoto, keba na bandoto. Que le Seigneur Dieu vous bénisse.